oi matondi mingi na batelespectatere nyonso ya congo live télevizio oyo bazwi interet lisusu ya kolanda biso mokolo mwa lelo tokeki koremersie bino na confiance oyo bokontinwe kokabela biso mikolo nyonso enfi ke totya bino na parfum ya aktwalité viz-avis na likambo lyeliloleka na kati ya mboka na biso République démocratique du Congo. Je m'en veux remercier ces compatriotes congolais vivant dans la diaspora pour leur fidélité sur Congo Live Télévision. Merci de vos commentaires, merci de vos suggestions, merci de vos idées, merci Nanyo So Oyoboka Sala pour que Mbokanabiso et Zoa lisusu kimianango, merci Nanyo So Oyobozo lelo pour que Mbokanabiso lisusu et Zoa intégralité Nango et Zonga. bozali ebele bosunga bazalendo bozali ebele bosambela mpo na bafrdc ba bozali ebele bokopesa bakonzi ya mboka bakonsel lolenge nini bakomizwa porke bákamba mboka na biso tosilisa bitumba oyo eloleka na kati ya mboka na biso mingimingi na este ya république démocratique uh, du congo mesdames et messieurs tokolobela bitumba na kati ya mboka na biso makambo oyo ekoleka makambo oyo ezoleka na kati ya mboka na biso mais avant avant diarrivee je vous propose une video bolanda yango eza video ya bajeune résista wazalendo bionkese answaili na baoyo bayokaka swaili te tokorevenir pourkue to interprete nyonso oyo o, balobi na kati ya video wana tokolobela to makambo oyo etali sékirité ya mboka na biso lolenge nini wazalendo bango na ngambo na bango bazomizwwa a mikolo oyo bazomikomporter letatke plusieur front bazomene bitumba na bafront diplomatique na bafront politique na ba front militaire bawazalendo bisika bazali ngambo bisika bazali bango bazokanisa nini si de bolanda vidéo yabawazalendo nini oyo bazoloba et que on se retrouve tout juste après pour que ba oyo ba yoka ki peuter soy elite le bazolo ba to interpréter pona bango et que to continuer ba sango na pona à Congo Live télévision également pona ba téléspectateur oyo ba pona Congo Live et pona makambo bitumba dans l'est de la République démocratique euh, du Congo après, ambayo inaongozwa na general kabido eh, eh, na ambayo inatumika mteritwary ya ruchuru na nyingine naingine misoiambiakusho kidogo tunana poplaio yote ya kushukuru kwa ku ile mchango naendelea kufanya kusudi ku snire wazalendu mniv zote ndio tunasema vraiment population yote ya btembo population yote ya beni yote ya lubero yote ya ruchru eye alikimbilia kaingam na wenyewe kwenye du ayafika tunasema vraiment accent na mwendelee kusutenira hii gup sababu ni, i, ni i zone a nizona pamwana wengine viko ioaasadia kukazi tunaendelea kupiganisha vita kusudi tumalize adui tumfikishe mpaka kupembeni ya, inja. Inja ya, Bababa, babama, bakaka, ya choka, inji inji ya mipaka yetu o tunasema kila mtu kwenye iko wababa amama wakaka musichoke vita ingali ya mrefu tukichoka watatunyanganya ni tuko nao ni rdc hii hakuna kwa tutaenda ndio kila mtu akuwe mobilize kupigana kwa hii vita hauna kitu tuombee maombi tuweze vita uko na kitu kidogo mchango yako godio tunashukuru vraiment angalia batu ya nani ya, ya mubutembo umetutumia vraiment tunasema vraiment merci beaucoup na najua gisi iko sembole na keso kuto, vitu vitakuwa vya mingi sana tunasema sana watu ya beni aussi mujipe moyo tuko na kuya

e emboka na biso ezonga na integralité nango bokoyeba leloke sisteme oyo babengaka bawazalendo bavolontare engage mpo na kodefendre mboka na biso bazali na kati ya teritwire ya masisi bazali na kati ya teritwire ya lubero bazali na kati ya teritwire ya walikale bazali mpe na bateritwire nyonso tolobela na kati ya teritwire ya rochuru bazali ebele oyo Bazuko la résistance ba benga bango ba résistant jeunes patriotes wazalendo bazali ko sala résistance ba tu ebere société civile même nambo na le baye ceux qui est là ba jeunes wana ba vrais jeunes parce que na na bango ya y a déjà des faux jeunes oy bazali ko utiliser na cause ya munguna munguna azo pesa bango mbongo munguna zo armer bango pour que ba bitumba contre ba vrais jeunes zendo me kati na bango eza na bavrai jeune oyo bazokufela ekolo bazobunda mpo na ekolo mesage oyo botiki koyoka video oyo botiki koyoka eza bajeune resista wazalendo na kati ya teritare ya lubero bamosusu na kati ya teritare ya rocuru bazopesa nanu bino matondi bazopesa bi bazo remersie bino, uh, bino. na sutie nyonso oyo bokosalela bango bozosalela bango balobi petetre yo oza mosika ozoyoka bango balobi pet etre yo oza mosika ozolanda likambo oyo bazosala bazo soki okozala okotindela bango ata eloko te en terme ya kosunga bango mpo bomoni biloko oyo bazalaki koakise receptio nango ezalaki bilokooyo bazalaki batindeli bango na beni mpe na botembo yango bakosenga na bandeko mpe oyo bazali wapi na poto tokokolobango lolenge wana bandeko oyo bazali na diaspora ata osemerasire ke otindi eloko te mpona petetre survie na bango paske baza na basalare te baza kaka na oyo lete esalelaka bango mema yaterme ya salare te okomeme kosambela mpo na bango okosunga bango na kosambela na bango okosala eloko ebele boyokaki lolenge nini ba jeune resistar wazalendo na semaine oyo etikaki koleka kuna basalaki mosala moko makasi eloko wana nde tozoloba to asiste na basene ya basilansi wana te ezopesa bien te parske ata lolenge oyo tozokende koloba tokosala bitumba na baye oyo bazobundisa mboka na biso lelo ekozala kaka das le sens ke soki tozwi makoki te ya kozwa nanu mabele na biso na baparti oyo eza ebele to na parti oyo ezali monene ata tokei kosolola bisika bato bazosolola likolo ya eh, eloko oyo ezolekana kati ya mboka na biso sa sera unpeu dificile pourkui mabele na biso partir na yango monene eza na kati ya maboko ya banguna na biso raison pour lakele bokoya kotala lelo bajene wana bazali kobunda bajene wana bazali komipesa bajene wana bazali kosambela pourke bitumba oyo esala nini esila eza mpe na mituna mosusu bato bakomituna lelo eza samedi tozosukisa manaka na biso nous esseyero osi de revenir sir ba actualité nyonso oyo etiki koleka na semaine mobimba ndenge boyokaki eke meme bawasadec basadec plut oyo bazali na kati na mboka na biso missio oyo ememaki bango eza missio oyo eza offensive me bakutaki bato oyo esengeli basa na bango baoperation conjuinte baza na meme niveau na bango te alor baprocedaki na formatio nanu ya bamilitaire congolais yango boyokaki lelietina general oyo atelemeli baoperation na kati ya province ya nord kivou alocurrence ya general falsicabwe atelemelaki seremonie oyo ya cloture ya formatio oyo bazalaki nango populatio ezotuna bango boza na ba altilerie munene munene oyo mpo na nini boza kosala bitumba te balobi kala mingi te tokosala bitumba kala mingi te tokosala bitumba esila kestion peutetre aujourdhui oyo ezwi tou lekongole koyeba mokolo nini bitumba oyo ekosilaka lorske na classe politique mme ya rdc badivergence ezali ebele liloba ezali moko te osige ya likambo oyo ezoleka na kati ya este ya republiqe personne arrive a admettre qe sede saforte makambo ezolekela biso lelo bazala baoyo bazalaki na pouvoir bazala baoyo bazalii na pouvoir personne dentre e azondima lelo komonisa ke likambo oyo tozosala likambo oyo tozolekela ezali fate na ye personne nadmet cela personne accepte cela baaccepte te bandima te mais bazwa au moins conscience ya misère oyo peuple ezolekela combien d'entre e bazozwa lelo conscience combien d'entre e aujourd'hui se dise être près de mourir pour la rdc différement ya badispute oyo tozomona martin faol alobi boye Ramazani abimi alobi boy Toyoki inyo sacré balobi boy Toyoki bâtir ukwe balobi boy Toyoki vital caméra balobi boy Toyoki constant mutamba balobi boy Mais normalement dans le temps de la guerre on toujours Tous les acteurs politiques devraient parler un même langage en ce qui concerne la guerre l'Est du pays Mais la divergence dans la wana Est-ce que l'ennemi profite na divergence ya ba classe politique na biso lelo e badivergence wana sa nousamenera ou ki ne veut pas approcher l'autre e si cela serefat kia vraiment le suci da approcher lautre boyebi pe baer moko esengeli ba eloko oyo bato baza na bakonzi ya mboka na biso ba arrete de foi Tout ça, concentré à l'intérieur Pour aller chercher la solution à l'externe. Parce que la guerre, je m'en vais aussi euh, m'adresser à la solution dans la poste de la Je à régime Non, c'est la guerre de tous les Congolais. La guerre ici, ce pas pour un groupe de gens, c'est pour tous les Congolais. oorité bango nyonso se esengeli baantiipe badivergence meme na kati ya parlema okokuta bamosusu bayebisi oke okay, eza bisika lisusu te oyo yakokimisa maloba cestàdire un endroit ou bango batali esika esengeli se bamirefuge pourkue bapresente badoléance baprobleme ya peple eke balobi balembi komona bango bakokanisa likambo moko mei parti mosusu ekanisi likambo mosusu esesa demokrati eza eloko wana yango bokotala eloko oyo elekaki basali plenière likolo ya prorogatio ya etat de siège na kati ya province ya nord kiv na ituri 3sa 31 deputé bandimi ke esengeli econtinue 7 depité balobi te esengeli te econtinue cet 30331 si338 331 dimi le restela eboyi meme liloba moko tozokontinue nango te kotalela etat de siège ecque ezali nano na contexte nango ce sont des questions auxquelles okay, il a fallu que tu soignes toi-même. beloko m'as tué. Tu as eu de guerre mais tu as eu des cas où tu qu'on se demande est-ce que tu as eu réellement. Tout cela nécessite la conscience et la patience. C'est pourquoi je l'ai dit au départ Bitumba cas où tu as eu des processus à Luanda tu as eu processus militaire processus politique parcequi ya mpe couche politique oyo ezosalema esengeli tomona baeffort nyonso peple esali peple elati bitumba mefalepas que déception eya bisika ya bakonzi parceque en tant que journaliste nous avons ousi le droit ya kotala bisika tozokende tomoni alyre ya makambo lolenge ezokende toyebi bisika tozokende tokoaboutir sirsa mais déjà voir lavenir e voir le comporteme oyo oh, tozo afise lelo ezoconcorde so te na bato oyo oh, vraiment baza na assurance ya koganya bitumba le temps kue peuple esi elati bitumba bakongole ya diaspora balati bitumba bakongole oyo bazofanda na kati ya mboka balati bitumba langage moko ezotambola na kati ya peuple leste si de la republiqe mai ecqe eza meme langage oyo ezotambola na kati ya baclasse politikue ya mboka na biso esememe parla u toza bloke bisika wana nde toza bloke koyeba role ya oyo ezali nini eceke azosala yango koma esengeli tosala suivi to esengeli te tosala eloko oyo esengeli tosala nde oyo mai ecke bato oyo esengeli básala bazosala yango très bien toutefois tokozwa conscience ya koyebaka bitumba eza ya biso esengeli tolata yango esengeli tosala yango ekozala na ntina parsqe toutefois bajeune oyo oyo natielaki bino na libandeli bakozala na courage mampinga ma ekolo eza e e Paske, na courage bapartenere na biso totie bango na nzela e esengeli ezala parske bakokende mpe na cadance oyo bakuti na kati ya teren eza bango te nde bakozala na courage extreme plus que nou bato ya ngambo bakolo ngambo bakolo probleme bakolo bitumba esengeli biso nde tomonisa bango exemple oyo bango bakosuivre bitumba na kati ya este ya mboka na biso vla voilà mesage ya wazalendo baka kosenga bino lelo bosunga bango na misala oyo bazosala bazoresire kozwa balokalité mokomoko me bango moko te bakolonga sankie bosambela meme mpo na bango alo tozokende uh, kosilisa manaka na biso da la province de lituri tozalaki na kati ya nord kivous tokende na ituri toyeba nini ezokende kuna bagroupes arme oyo esala ngambo na kati ya eh, province wana teritware ya jugu kolobela te bamambasa kuna kolobela te bateroriste kuna ba aduf basalaka bangambo kuna ozoyokake bagroupeebele oyo oh, dtrefoi ba société civile ya kuna ezo akise uganda kozala nsima ya makambo wana nyo, soba, wana yonso badefi wana nyonso badefi ekoloba tokosilisa sange tosilisa ceousi nepas f os esengeli toloba tokei kosilisa dufirma koloba tokosilisa sa71 x combata on décidé de kitter la bruse eserange Avec leurs armes au PDDRCS à Diango, dans la province de Lituri. 171 ex-combattants de différents groupes armés de Lituri se sont déjà rendus avec leurs armes sur le site pilote de Diango, en province de Lituri. Ils ont été désarmés et démobilisés entre avril 2023. Et 19 septembre 2024, un véritable ouf de soulagement pour la population de l'Itourie qui vit sous une série de massacres perpétrés par des groupes armés. Ce record est bâti en moins de deux mois depuis la nomination de Kapuku Boisbois William comme coordonnateur national AI du PDDRCS, celui qui a remplacé Jean Bosco Baala. Selon des sources internes du PDDRCS, les 171 ex combattants désormais démobilisés ont commencé avec le partenaire IOMIN RDC DRC. La phase de la, ré de la réinsertion avec les travaux à haute intensité des mois d'œuvre, de main-d'œuvre, vous je dire, Timo, qui vont durer 45 jours à partir du vendredi 13 septembre, date du lancement de la réinsertion. Après 45 jours de Timo, ils quitteront les sites de Diango pour rentrer dans leur communauté respectives pour y être réintégrés pour s'en puis s'en suivra la phase du relèvement communautaire et celle de la stabilisation. Après que la RDC fait face à la guerre du M23 rdf, Kinshasa poursuit également la voie d'une paix durable. Dans l'est de la RDC, les groupes armés sont une menace néfaste à la paix. Les, les PDDRC-Est reste ainsi. Pour la paix. Donc, Etikalin Zela, Oyo Batuba, Salela, pour que Kimia Ezonga. 171 personnes, Batikin Zela et Mandouki. C'est entre au entre euh, avril 2023 et le 19 septembre 2024. Ça, 71 personnes, bandimi kotikama nduki kozonga mboka bazosala bango bademobilize bademobilize bango pourque bamona boni bakoasheve ba étape ba nyonso pourque baramene bango na vie civil bagroupe rebel wana ezoseme baterrer na kati ya mboka na biso mai esengeli toujours bakonzi basuivre yango de près pas de loin mais de près Ce n'est pas une question à négliger. Les histoires des groupes armés, les histoires de terrorisme, les histoires de djihadisme, ce pas les histoires à négliger. Vous aviez vu tout ce qui s'est passé au niveau du Mali. Et ça va payer terroriste. Alors, pour ne pas éviter que mon canabis soit comme le canabis qu'on a un jour, en tant que gouvernement, problème, on de près, pas de loin, de près. esengeli bakonzi bamia sime pour proteger la nation sirtout naenational balobi tokolege mboka oyo tokotikela mboka oyo bakoko na biso na mobimba na yango tisekedi akotikela bakoko na ye bana ya bana na ye akotikela mboka oyo na integralité na yngo alor bunagane etoki pe sashe etoki mpe Bah, plusieurs localités à occuper. C'est-à-dire, nous sommes appelés à nous mettre en œuvre pour que tu récupères de nouveau Bambo Canabiso. Nous sommes à la fin de cette émission aujourd'hui, samedi. Nous vous souhaitons un bon week-end, les dames et messieurs. Moi, personnellement, Youssouf la David, j'étais à la présentation de cette émission. Oye, ma le le loté. Tout le monde a évolution, le linge ma ko salema, et puis pour un nouveau plaisir, je crois que lundi on pourra encore se retrouver pour que Bassangonabiso Yassika, et comme il a, bipai Ozali. Bonne journée chez vous, bon week-end les dames et messieurs, et lundi Oyo oh pour Namanakanabiso Yasika.